to pesibinom bote to fon la sango mokolo mwale lona ko bisam note bazuzi ya tribunal militaire ya Kinshasa Gombe ba fon la ki mokolo mwale lona boloko ya ndolo bo sambisami bo abandiko ba baluka ki ko kwisa ba institution e longo na kondo Christian Malanga to landa bole bo sango na forimbenga to kalukole Prévenu Kassongo, Sabo Marius. Prévenu Kabangalofo, Jonathan. Bato motango ntukumitano. Kati na bango basato bazali ba américain ba ba funda maki po ya makambo ma ya masale maki na ngumba mokonzi Kinshasa omokolo mwa zumi na libwa sanza ya mitano mobumoye bosambisa mibo bango bo bandi mokolo mwa lelo na boloko ya ndolo ute ngumba mokonzi Kinshasa makambo bango basali esengere ko katira bango etumbu ya liwa maloba ya président ya tribunal militaire ya Kinshasa Gombe tikatoye bisa na binote na tango ya kosamba na bango bandeko bayi bapese ki bango nzela ya kozala na basambele to ba avokate kati na bakangemi yango basi bazali minei ndeko moko azali wa ekolo Belgika Jean-Jacques Wondo ye azali bongo expert militaire ye azali mwana ya Congo kasi apona nationalité belge bakangaki ye mikolo mibale sima ya kosalema ya likambo yango ndeko Wondo Jean-Jacques bazali kufunda yete azraki lisangana Christian Malanga Zambi ayebaki na kopesa bango motuka pona kotambola nzoka nde avoka na ye atalisite makambo mana manso Jean-Jacques Wondo ayebi yango te ndeko mosusu ye ami bimisi te azali moto ekolo Canada bosengeri koyeba te ba diplomate bele ya bikolo ya mpoto bazali kolanda likambo yango elongo na bapanzi nsango pe ba avoka tika toyebisa na binote bandeko baye bafundami na makambo maye atenta terorisme kosimba mandoki pe masasi ya bitumba tentative d'assassinat lisanga ya bato mabe koboma pe financement ya terorisme liboso ya bazuzi balalisaki mandoki soki zomi bendele ya Zaire pe biloko bisusu ebele biye bandeko mei bazraki na yango mokolo balikaki kosala makambo na bango lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana na sango mosusu bandeko balandi boye bate mokambi ya mbula matari ekolo mwana mboka Judite Sumimwa asangisaki bongo mokolo mwalelo balobeli ya lisanga ya balobeli ya bana mboka mpona koyoka ominokomi ya bango mikakatano miye bana mboka bazali na yango toyoka lokole na Florin Benga ekomama kati na bibilia ete mwasi ya mayele atongaka ndako na ye mama Judite Sumimwa atuluka mokambi ya mbula materi yekolo Congo Démocratique oyo tata mokonzi wekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atombolaki na ebonga ya kokamba gouvernement ya République Démocratique du Congo azali solo mwasi ya mayele mokolo mwalelo ayebaki na kosangisa kokisi ya balobeli ya bana mboka mpona kosolola elongo na bango na ntina te bakoka koyebisa na ye mikakatano miye bana mboka bakozalaka na yango na ntina te akoka kokotisa yango na mabongisi ya gouvernement na ye yambo ya komema yango na palais du peuple mpote bantomo ya bana mboka to pe badepute nationaux bakoka bongo koyamba yango kolandisama na ndenge komama na kati ya mobeko likonzi mwa ekolo talantina mwana mboka Rafael Kibuka Kakese mokambi ya balobeli ya ngumba mokonzi Kinshasa alimbolaki yango na lolenge loye bayambi biso epa ya première ministre madame Judith pour que to échange sur ba question o to zali ko vivre na kati ya ba circonscription électorale na biso c'est une bonne méthode o ya adopté o biso to encourager po ayoka ma ezali ko uta na kati ya base to expliquer que ma problème est belé zali a on a kati ya RDC notamment na kati ya ville à Kinshasa o to ali ko considérer comme étant miroir ya république notamment insécurité o to bengi kuluna banditisme ya bato bazali ko utiliser ba arme pour na ko ya ko botola ba changeur de monnaie ba paisible citoyen ba mbongo to beti pe li solo ya ba érosion li solo ya ba nzela ndenge zali ya kobeba to beti masolo ya ebele ya ba problème ya mboka
oyo madame alobi azu yango à cœur et que ensemble na gouvernement naye ba ko travailler de manière à ce que ba pesa ba yano ba réponse na ba problème oyo ba kino bazali ko vivre. Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Toko bana sang mokolo mo alelo na komisina note mokambi ya Assemblée Nationale mwana mboka Vital Kamerhe a tondisamina esengo na ndenge masolo maye azalaki na yango na bandeko ya regroupement politique bayebazomi na kati ya lisanga ya Union Sacrée de la Nation na ndenge elekaki malamu toka lokole na bileli biye mosala mo ya azalaki na yango ya kosolola elongo na ba regroupement politique oyo ezali na kati ya Assemblée Nationale mengi penza na kati ya Union Sacrée de la Nation Outa esukaki outa mokolo mwa lobi moleki mokambi ya Assemblée Nationale Vital Kamerhe atonde samaki na esengo na ndenge mosala yango elekaki talentina abetaki lokole pona koloba boye ba regroupement nyonso ya Union Sacrée o ezali na député zomi komatalikolo Député Zomi komatalikolo pour ani pona bozwa ministère moko ezozala na député Zomi qui est un vice-ministre de Tolubaki. Déjà avec ça, comme souci la vice-ministre, il y a un membre déjà, d'abord, il y a un Sangali pour la Cour Mazoni, il y a un moyen pour lui député Zoni. Mais aussi ici en gros, on a essayé. Pour la députée Nyos, la lobby. En tant que CP l'a quitté, en tant que tout à l'heure, Nakanda, puisque le gouvernement Salema qui s'est pensé qu'il sautait, mais ton lobby intérêt à peuple et les calibres donc on bloque mon cannabis au thé ils n'ont pas assez déjà donc on a fait dans le moment on a discours là il y a mon colombe 25 personnes et bon là dans le bagui la députée nationale donc on s'en a nionso à zone de la lolendo naïe fier naïe dignité naïe c'est à dire peuple a séparé la commune que député a commis le dolaté mais a commis la peuple que député a un peu à fond les missions, à surveiller le gouvernement pour la montagne, le programme Oyo, maman soumise à la première ministre de la mission, la boutique de la mission, donc on a délangé secteur par secteur. Montagne depuis que ça a été, Oyo a reçu la moussala, a été, le stock à Mme Rosamboka, pas pour le moment. Il faut Maloyo, c'est le contrat programme, résultat. Vous avez le résultat dans le gouvernement. Donc, ma ministre, ma vice-ministre, le premier ministre, Bozana Kimia, ma députée Mandimi, vous investir. Mais le quoi la lettre de la prostité. Ma côté, le programme du gouvernement, vous voyez, ma côté, la 145e territoire, Maloyo, Bozana Kimouke, ma corrigée en haut. Ma députée, ma côté, est-ce que fief, Nana, pour le Bougana qui place, vous est-ce qu'il va dire, on C'est ça, construire un pays. Merci à tous les regroupements politiques, merci aux honorables députés et merci à vous, les quatrièmes pouvoirs, les médias, d'en faire large diffusion, puisque l'information, c'est aussi une arme pour le pays. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Nassan Moussou Boué Bate, rapporteur et Assemblée nationale, Molamboka Jacques Njoli, Azraki Bongo, na Masolona, ba Mama ya Chwapa, ba Bazom, na Katia Lisange Bengami, association de femmes représentantes de la Chwapa, et les Kaki Boni Boni, Toka Lokole, na Bili Libye. Rapporteur et Assemblée nationale, Molamboka Jacques Njoli, Senge Keli, Ayambaki Lyoko Limpinga, ya ba Mama ya Chwapa, ba Bazalaki Yontei, Yalisange Bengami, Association des femmes représentantes de la Chwapa, AFRT Nabokuse, Bamama Baye, Bayaki Kopesa na Jacques Joli Esenge Keli, Longonya, Nandenge Aponama, Kimpo Yakofan de Bonga, ya rapporteur de l'Assemblée nationale, et le Komaponomi Yakofan de Sabiro définitif et Salemaki, Outo Palais du Peuple, le Kolampe Yazari Moponami Yabane Yabouende Netuka ya Chwapa, Bamama Baye Basimba Kiribakulina, Mpo ya kuyebisa na ye makambo mabema ya mazali koleka wetuka ya bango. Liboso ya bapandi sango, mwana mboka ami vobola, oyu atali mambi ya bopandi sango nte ya lisanga AFRT, abeta kilo kole mpo na kolobate, bana bansu ya etuka ya Chwapa, basangani lokola moto moko mpo ya kuluka botombo na tope development,
yetuka ya bango naboye lokola moko ba bango azu ebonga na bureau définitif ya assemblée nationale ba yake po ya kokutana na ye koyebisa ye makambo manso mpe na tembete na tina teba kokakuluka lolenge nini ba koki kosala mpona kotombola etuka ya chuapate kenderi boso zambi mikakatano mizali ebele makambo ya mpasi mazali maike mais mazali kosala teibane etuka ya chuapa bazonga tango insonsima liboso na bango Jacques Jolie Sengekeli rapporteur ya assemblée nationale alekaki na kopesa bango elaka ya kosala manso te makambo me ba komisi pai na ye mako kabongo kozwa eyano ya malamu lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana tokini na ngambo ya mouvement de libération du Congo pona komisa note bankumu ya MLC ba bazom na kati ya bureau politique bazaki na bokutani mokolo mwa lelo vendredi 7 juin 2024 uta komi na Gombe et pa wapi ba kobaki na kosola mambi matali processus électoral na kati ko Congo démocratique na ngombo baté sima ya masolo me bazalaki na yango mwana mboka Eva Kitumba abeta ki lokole na elobeli ya Georges Libenge. Bureau politique ya mouvement de libération du Congo MLC oye sangisaka basketeur national ilongona balandi babango ba président fédéraux pe balandi babango bazalaki na bokutane boko bonene mokolo malelo na secrétariat général ya MLC ozami na commune ya Gombe na bokambe miamona mboka Fidel Babala Wando Tatalo Pango bokutane boye bozalaki sina likambo lyoko ya motuya kolobela makambo matali processus électoral na République démocratique du Congo. Tikatu yebisa na bino te bokutane ba lelo, bolandisa mina masuru ma yemasere maki na jebe uta komini ya Ngalema, epai wapi bani ya Mouvement de Libération du Congo MLC, balinga kiko yekola na bozindo bonso, mambi matali maponami, uta yangwe banda, kino sasa epipe omikolo mizarikuya. Bani ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo, balandaki malakisi mango na boke bibon son penza. Talantina simea boku tanimei, mwana mboka Yves Kitumba alimbola ki yango na lolenge loye. Nous avons une réunion ya comité exécutif associé na ba fédéraux pour leur permettre pour ça la évaluation. Moni parti politique nous sommes ceux qui ont tambola. Il faut ça la évaluation na mopo epe sandingi sa ya kokenda liboso. Toujours ça la remise en question dans ma campagne, ce n'est l'état de la processus électoral. Réunion Isa et Bandela, et pour souk à dimanche, pour notre mise à la conclusion et pour la transmis la hiérarchie à partir, pour leur permettre que la décision est orientée, pour la suite à ma lame, pour la partie. Le collé à Kungu, Ndakisa, Yambongwana. Toko bana sa mokolo mwa lelo na kopisi na minute mokambi yekolo Rwanda Paul Kagame azali bongo konyokola bana yekolo ya ye baye bazali kosolaka na bandeko babango baye bakima ekolo Rwanda tolanda bilili biye po ya bulayi bwasango. Paul Kagame tata mokonzi ekolo Rwanda azali moto ya kolia na ye na sani mokote bato banso baye basala pene pene na Paul Kagame pe ba meka kopesa ye mokongo ba yebi makambo nini moto oyu asala na bomo ina bango. Ndeko bozali komona kombo na ye Gracien Gasasira. Azali mwana yekolo Rwanda. Ndeko oyu bakangi mpambate, bakuti na telefone na ye, kombo ya bandeko ebele yekolo Rwanda beba zwameri banda ya mboka, ba ye asololaka na bango. Service ya sécurité yengumba Kigali, bachaki maboko na ndeko Gracien Gasasira, peba bomba kie nesika oyo eyebane na moto mokote. Bosengeri koyeba eti nekolo Rwanda, mingi penza nengumba Kigali, Paul Kagame, atonga bandako ebele, epai wapi bakangemi mingi penza ba utu, bako memaka bango mpona kuyokisa bango mpasi, lokola bazali kosala ndeko oyo. Tala, bakangie maboko na makolo, bakamati sashe bazikisi yango moto, pe bazali kotangisa mai ya moto na nzoto ya ndeko oyo. Torture ya boye ezali makambo Paul Kagame azali kosala na mona yekolo Rwanda. Lisumu na ye ezali ya kosolola na bandeko baye bakima yekolo Rwanda.
soki Congo démocratique tozali ko sala manso mpo ya kotia Paul Kagame libanda na ntere ya diplomatie agissante ya tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ezali pamba te Zambi Paul Kagame azali lokola nyoka oyo koki kokoti se na kati na ndako te azali lokola nkoi na elongi ya meme kasi na motema na ye azali penza mobomi esengeli kosala nyonso mpona kotia ye pembeni mpona kobatela bondeko na ekolo Rwanda oyo uta kala tozalaka na bango lisanga lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana tokobana sango mokolo mwa lelo mpona koyebisa mino te lelo ezali bongo mokolo mwa esengo mpo ya mwana mboka Jean Calvin Mbweso pe elenge chez Mangoy Leshwange toyoka lokole Yves Leshwange mosali na Canal Congo Television pe Radio Liberté Kinshasa azali na esengo ya kotonda mpe kokumisa Nzambe elongo na molongane na ye pamba te mokolo na lelo mwana na bango ya mwasi abengami na nkombo Shemango Leshwange abakisi mobu moko na bomoi na ye awa na nse. Shemango Leshwange abotama le 7 juin ya mobu songolo. Lelo abakisi mobu moko na bomoi na ye. Talantina baboti na ye batondi nkolonzambe botondi. Na ndenge azali kobati la pe kosunga mwana na bango Shemango Leshwange kino mokolo ya lelo. Pona yango Bapandi sango banso ya CCTV Ralik, batombeli na yo, Shemangoy, Leshwange, Mbotama Elamu. Joyeux anniversaire! Bandiko balandi na ngambo ya masano weba te mongete moko epaine epaine suki saki lisano liye lisangi saki babeti ndembo ya lisanga leopard na baninga na bango yekolo Senegal kolansama na masano ya eliminatoire ya Coupe du Monde 2026 na ngambo ya zone Afrique tolanda bolai bwa sango na bilili biye Libanda ya masano ya Abdoulaye Wade uta engumba Dakar e yambaki mokolo moye ya jeudi 6 juin 2024 Lisano ya moto pe li elisangi seki babeti ndembo ya lisanga ya leopard yekolo Congo démocratique ba bandongwa na kina baninga na bango ba Lion de la Terre nga yekolo Senegal kolansama na masano ya 3e journée éliminatoire ya Coupe du Monde 2026 na ngambo ya zone Afrique. Pona yango boye bate lisano liango lisuka kina mongete moko epai nepai. Nanzela lisano liango boye ba lisusu te lisanga ya ba Lion de la Terre nga nde ba fungola ki nzela ya kotia mongete mwa bango na lisungi ya mobeti Matar Sarr na minute mwa 14:45 tope 45 ya minute nzoka nde sima ya bope mitope 2e mi-temps nde lisanga ya leopard ekolo Congo démocratique ekobaki na kozongisa na ngambo nango mongete moko na minute mwa 12:05 tope 85 ya minute na lisungi ya mobeti Fiston Mayele Si mana masano ma ya 3e journée ko beta maboye bate na ngambo ya groupe B zone Afrique lisanga ekolo Congo démocratique ezwami na 3e place si ma ekolo Soudan pe Sénégal na maso bosi mbate mokolo malomingo mozali ko ya etope dimanche 9 juin 2024 lisanga ekolo Congo démocratique ekoko ba bongo na kondongwa na baninga na bango ekolo Togo na libanda ya masano ya martyr pona lisano ya 4e journée lokole ya Congo Ndakisa ya mbongwana. Se na ngambo ya masano po kusukisa sango mokolo mwa lelo boye bate mobeti ndembo ya kala na lisanga ya Vita Club na kombo ya Kasongo Banza wa yebana kimingi na kombo ya Jean Mukul Korando azali lisusu na bomoite ya asleki bongo ko wa mokolo mwa lelo vendredi 7 juin 2024 nenguma mokondi Kinshasa na boye molimo mwaye mopema na kimia. Na bino baso bolanda ki sango mokolo mwa lelo sango ya liwa ya Kasongo Banza mobeti ndembo ya lisanga Vita Club nde suki si maitolenga ekipe ya bino mokolo mwa lelo boto na bino baso bolanda ki sango eye boto ndi na George Libenge wasunga ki biso na sima ya kamera pe na ngambo ya regie final to sunga maki na mwana mboka Fiston Atunga pe sango mokolo mwa lelo ekambe maki na Florin Benga na montage ya Fabrice Ngudi na kombo ya bango bonso nde to tombeli na bino bolandi bolamu ya manaka ya Canal Congo Television.